peuple de Dieu. Amen. C'est votre frère Debson Bunda, le canon de l'Éternel. Natelemi, Namo, Yadego, le Bosso, Natima, papa, maman, Bayaya, Banamike, pour partager le bino. Moi, mon cœur, on s'en battait dans mon thème. Yango bien aimé, thème j'allais que décortiquer dans mon parallèle. Les oloba était Jésus-Christ est le chemin, la vie et la vérité. Chemin, vérité et la vie. Bien aimé, le banda et à Christ, pour moi, c'est là où il commémore na lola ezate pe bosolo pe ezate mais ce que ozana kati ya Christ kati na yo biloko misato ezali ko se trouver kati na yo okozala na nzela oyo ekomema biso na terre promise Jérusalem oyo tozali kozela lelo okozala na bosolo oyo ezali kotala ya parole na Nzambe. Yango bien aimé okozala na bomo ya molai oyo tozali kobenga lelo vie éternelle. Lolenge peuple ezali koloba ete vie éternelle eza ete bayeba yo Nzambe solo mpe bandimela Yesu Kristo oyo otindeli bango. Yango vie oyo ezali kotikala libela eza koyeba Nzambe solo mpe kondimela Kristo. Yango nazali koinvite yo papa mama esika ozali ete nano okabi bomoi na yo epa na Kristo te mais soki oza na posa opika bomoi ya molai esenkeli ete ondima na kondima na yo nyonso epa ya Kristo. Yango tozali kotanga lecture de base na biso eza na Matthieu chapitre 1 verset 21. Bible ezali koloba ete elle enfantera un fils et tu lui donneras le nom de Jésus. C'est lui qui sauvera son peuple de ses péchés. Bien-aimé, eza maloba wapi ange aye komitalisa na ndoto ya Joseph. Na mama wapi Joseph ayebaki Marie ete mais aye kokuta Marie déjà aza déjà na nzembo. Abando yima na motema ete lolenge nini akokabona na mwana mwasi wete kolandisa bizaleli na bango bien aimé bakobala mwasi oyo ayebi déjà mibali te bakoyebala mwasi oyo aza déjà na nzembo te. Yango nde ebando otungisa ye makasi lolenge nini nakobima na famille na nga na mwasi oyo aza déjà na nzembo. Lolenge nini nakobima na famille na nga na mwasi oyo asi ayebi déjà mibali. Yango ebando otungisa ye makasi. Yango bien aimé Nzambe aya kotinda ange na ye mpona kolendisa Joseph ete kotika Marie te po ete mwana oyo aza na ye ye nde sauveur ya humanité. Yango bien aimé eza na moto mosusu akokangola mokili te ou bien akosikola mokili te soki eza Yesu Kristo. Yango bien aimé Bible précise ange azopesa na précision mosala Kristo akoya kosala na se ya mokili awa. Yango nasali kosenka ete bamema yo epa marabu te bamema yo epa ya bamama bikudi te bien aimé po ete moto akokangola bomoi na yo eza kaka Kristo. Moto akobikisa yo bien aimé eza kaka Kristo. Libanda ya Kristo moto mosusu akosa lelo bolamu aza te. Bantu nyonso bien aimé bakokosa yo me bakopesa bomoi ya molai te. Bakosalela yo nyonso me ekoumela pe te. Me eloko eumelaka eza kaka oyo bénédiction ya l'Éternel nde ezali koumela bien aimé mpe nsima nango ata likama moko elandaka te. Yango bien aimé Actes des Apôtres chapitre 10 verset 43 à 44 ezali koyebisa biso tous les prophètes rendent de lui le témoignage que quiconque croit en lui reçoit par son nom le pardon des péchés. Awa basakoli nyonso bien aimé bazali kotatola mpona Kristo ke pai nyonso bakondimela ye bazali kolimbisama na kombo na Yesu Masiya.
yango bien-aimé maso invité te ndima kaka epai Christ po ete masumu na yo elimbisama eza na moto mosusu akolembisama mabe na yo te soki eza Christ te yango nde na moya lelo esika ozali bien-aimé soki ondimi epai ya Christ ozoyamba molimo mosantu na moya lelo. Le Saint-Esprit est disponible pour toi, bien-aimé. Soko kabibo moi na yo. Ondimi kake pa Christ na moya lelo bien-aimé. Ozo banda via sika. Poete Pierre azali ko témoigner na verset 44. Azali ko loba ete comme Pierre prononça encore ces paroles, le Saint-Esprit s'est descendu sur tous ceux qui écoutaient la parole. Na moment Pierre azoyebisa bango ete bondimela Christ bien-aimé banyonso bazali kontima bazali koyamba Saint-Esprit yango liloba moko o api Pierre abandi oloba nde nazoyebiso na moya lelo soki ondimi Christ azoyamba Saint-Esprit likolo na yo soki ondimi Christ bien-aimé na moya lelo ozoyamba bomo ya sika loba nano amen esika ozali naza na posa amen na yo po ete tokoba malamu na moya lelo ete makambo eza ebele bien-aimé mais ezo s'inquiéter ozwa mokano na moya lelo mpona komisalela makambo yo moko te mais ondima kokaba vi na yo bojeunesse na yo epa na Nzambe po ete ye nde apesaka mayele ye apesaka bwana bien-aimé libanda na ye eloko mosusu eza te lolenke 1 Timothée chapitre 2 verset 5 ezali kolobela biso ete car il y a un seul Dieu et aussi un seul médiateur entre Dieu et les hommes, Jésus-Christ homme. Bien-aimé, et ça, na intermédiaire mosusu te soki eza Christ entre mutu na Nzambe. Po ete Nzambe azalaka kaka Nzambe moko. Entre mutu na Nzambe intermédiaire aza kaka Christ. Ye nde ayaki lokola pont na mama Adam na Eve basumukaki liboso na ye. Yango moma wapi Christ aye kokita na nzoto ya bomuntu oyo azalaki Nzambe oyo azalaki Dieu invisible aye komitalisa na nzoto ya Christ po ete tomona ye yango nde na moya lelo esika ozali bien-aimé muntu aya kokosa yo te ke ye nde akomema yo epa na Nzambe. Christ a déjà fait tout parce que na ekulusu akangaki ete tout est accompli.